esobomanga ningo sali yanga motema ekobomanga bolingo eza sili koti kule matene ngakoma baba pasisa zonga oyaka o mama yo naleli maboko na moto nazotambola nazolela yanga bolingo ekeye paska shioka baluba basekiza bolingo bachalwa ya chipau ngana pesaki yanga motema Manuel Pereira lelo yezofutanga semi lelo tetenda le monde trop matata pomota sala le monde zayo nzambe tata kita okata pomokili trop matata kata bologena lela trésor mancourt kumbela mokili hei kumbela mokili trésor mancourt kumbela mokili talaka yo mukumbi kumbela donc la terre est à toi kumbela yango balobi to s'abonner biso tout na chaîne oyo kumbela mokili tala bango bajaloué bazobanga banga mancourt wetu alobaka te trésor mancourt wetu kotana kati nanga bongo yo tela miso kotana kati nanga bongo yo tela miso po comprendre lenge unga nazoyoka ye apres yo kobima na yo bolingo ededere motema na ngai nakomi nanga lemitsa bolingo na yo napesi permission o napesi permission Manaza koka nga motema tedo naboyi koka nga puissance ya sentiment na yo nokite na bela ye mon patase mongongo na nga eyokani ntina libanda ye soki bakoyoka bayoka na bango eske vino nga pesa na maboko na bango te ebango bato bakosala nga nini nga moya bolingo na yo nazalaka na probleme na bavivante non, asirenga pa. Voilà, chers amis internautes, merci pour vos belé libosa bekran na bino kolanda oya bino bo mesana kolanda mingi le prince de la presse yeyo. Donc bon moi déjà invité na biso à lelo eza kuti représenter. Donc avant d'attaquer invité na ngai quand ndenge za na système na fanti ba staff tout ba masa tout ba soutenir biso na kati ya chaîne na bino kumbela mokili na moni na mupandi Eric Tente Blaise Mfumu le Mazarin na bosanité wa Jenny Kabasu le tout puissant wa Jenny Kabasu sans oublier Alec Mbela na bosanité Nanette Soki le leader Nanette Soki donc Bozara toujours branché sans oublier Diessi Lando Nando. Bonsoir papa. Bonsoir Ndéonangaï. Ça t'est bien? Ouais, qui t'occupe et puis bonsoir na bandegono so bazata na bango otala biso. Ouais. Ce côté na bango na soir, bonsoir na moi bonjour. Les artistes na bino Emmanuel Macron il y a F victime. Et il y a les kings quoi. Ouais. Emmanuel Macron donc tant le bien Emmanuel Macron déjà il rappelé nga mabelé mais boni santé boni makamnyoso donc confinement makamnyoso il est quel ndenge ni papa. Ouais quand nous omona nzamba zo sala Dieu fait grâce tous ala biso bien tous ali bien tous se comporter bien et l'essentiel souffle de vie nzamba ndenga ça prêter biso ils ont déjà bien et na ba confinement tout aux ala nango to komi déconfiné ça va. Tozali toi na Panama. Vraiment na sepeli makasi ko solo na yo na moni pe donc na yebi que la reine d'Ingambote na Londres donc azolanda biso donc yepe kuna za ko sepela makasi po yepe na mutayipsa inga pena na luka pena imani parce que y a les là au fort. Les la voix no fort. La reine a peso bambota trop. La reine d'Ingambote. D'Ingambote bambote. Ah yeseke na mbote na ndingambote. La reine passe au bambote. Ouais, elle est là au fort donc yepe tayipsa inga na luka o pena pona so na o. Mais yepsa biso na nous bino na moni bino na kati ya na moni yo na kati F victime parce que ngai ne na yebaka na yeba ba côté moko boy mais na moni lo na F victime expliquer na batu na ndule na yo bana ndule na ndeni eza ya kobotama oyekola yango to tangela ngo chiki to yo bana ngo na ndeni expliquer na batu wala na musique banda na
dès le bas âge na mona muke nazo kola nango mama nanga za oyemba déjà. Et puis père nanga pa no yemba na catholique. Nga pe na yekoli ko yemba na ba église catholique na ba chorale après wana to sala orchestre mombo na ba massa na ba bandali na biso ka Sinkine. Étoile musica na ba massa ba Junior Gauthier na ba massa mususu ba na Kin. Et puis na ko mona pe suna veni nanga kaka ya Sinkine wana na Lubuzi. Vena biso moto zane Mose Malanda personnam vesa vertika biso déjà asala ki po beta na langa stars ça beta na ba ve bimiumbale et ça là qui est tango quoi monique a commis indépendant albi non asala pe groupe naï de Mose ayo kangai po to ba voisin to kangama ba palais tanga yo kinga lobi oh mais petcho zo yembati bo bengela ngana ye na yam comme so zo ayo kinga oh mais yembana mbamona bando yemba nazwa kutu te onde ezaka keba ke olaxo gam nde ezaka kota na gamba yemba ka bote ngana yemba la moko fe moza bando beta bona ese na binse mo bando beta na bando yemba mais ba défaut na ngeza lai kaka o yemba ozana position fixe e mo yembi ténor e mo yembi deuxième e mo yembi première voix de nyonso ka bon ndako comprendre bo pe tu na problème do ré mi fa sol la si do ndako ko apprendre nga siko to fana ya bando sanga banda siko a do ré mi fa sol la si do donc yem la ki sa opena bloko wana nyonso ye ve Mose Malanda personnam via kenda en tout cas via pesibiso ba passe belé fala zala mais l'homme propose des dispose et puis ma communion son nzambe mutabongisa ngo ndako sala ke na travailler na talala temps na ba chef à télé na ba collègue musu tozana ba to travailler toujours matin on veut monza kufi ce que c'est comme muta sunga azati chef à télé lobi non en tout cas na minute onde doza boye mwana pe ake na ko exercer no musane ailleurs parce que na minute mutando sunga biso ozana ba contact abatuna ake muta sunga azati ndenga na moni bon ça va ngapena kina obeta porte pas vina nga depuis tout ça va né obeta pe pas ça va depuis tout tu peux c'est le roi de coco tu peux c'est mbote mobala mère na biso ma Brigitte Chala na pesi baba mbote place bazali et puis na sali na écourta orchestre ya fait nga depuis tout ça ba 5 ans de 6 ans on arrête ça groupe wana après na ko longwa na ko kende pas vina biso pas popi motoki balango alima nde to akosala ngana ya kokota à l'époque po eluka makambo esalama na poto na poto na ba collègue ba tavara na vena biso JDT monopole après on attend où il y a au kitakini ce temps ba nisko promotion nango après ngana ya ko intégrer groupe tu travailler pendant 10 ans 10 ans tu es comme un acteur principal. Mais il s'est non, nous sommes bêtis wana. Mais ce que vous avez quand même na idole non, on doit sentir que soit ayembi ozo kapna que na muto soit yembi, ils ont peso poso yemba. Franchement, en tout cas, ils ont été pour na marché ba mo, nga izaki tangu na bandi vimandule. Na ndota la mingi patron na fali popa. Tu vois, ba idole basé belé. Mais na nenga quartier na ba tout pe na quartier na nga na bandalunga ba yebi. Imani abanda ko copier grand frère na ye banda kala tongo. Parce que ba façon na ye et puis lelo batunde ba tchaka ba chaîne boy na baninya ya banango tongo oh bon ça dit tango banda et puis na ko tcha ba foulard ko kanga ba foulard pe na ba 93 ba c'est 93 wana déjà azara de muto ebi ko coach de ko créer style azuma pantalon jean na coach ba foulard et diembeli koto yo hermoso sous chaîne na che et soit rappel na époque on a pe ba landaka mais après ngasko to na mona ke na linga fi autour na linga grand frère ndeton siko na bandi cop na musique na ndota la ye ndesko na kinna nango vuma titi na place pe le to komi mais autant que biso savane depuis tu autant que biso JDT c'est pas ça quand même batu ba Holanda biso atana eloko moko boya JDT mais pas JDT quand même yemba non ça la pe ba vocal ouais pas fait na JDT na sala vocal na sala de vocal mais subitement na kamwe bimaka vocal moko na acteur principal na sala vocal moko ezalaka na ancien démon ou bien couloir de la mort bilo mo pour na sala de vocal na ancien démon na couloir de la mort moko na sala ya mami bakemba oya le roi marquis lelo na ndimi conseil casque muteba allo bake na sala mo vocal na nzembo mona musupe na sala ariate wa mobalingi bacha très digne na kata bolingo ngana yo Félicien Sangara na sala vocal kuna mais bon si bitima na vanda bo on a deux vocal au chana na kata ya acteur principal mais ton na vanda bo na mona bo ebimi vocal les autres na bo
Ah ouais. Mais c'est pas ça quand même, Batata, il y a au moins JDT ou aux facilité au gratter Kita parce que Kita paye donc depuis tu fais un peu depuis tu deux un peu fait depuis tu depuis tu non mon ndimi depuis tu ouais Nathalie na bossé en Allemagne ma c'est la Gelor 10 ans donc en Allemagne donc vous a toujours branché Chibakantou le ministre vous a toujours branché la chaîne Abino mais père après ça t'a moi idée un moment fait depuis tu ouais après ça t'a moi idée voilà DP m'a fait dans agilité ouais comprendre kananga ye poeza bolingo na bengyo na téléphone na zui nenene moi ça va peut-être me kala il y avait là depuis tu vois tout ça là on kala et puis il y avait dans la JDT ça oh là ouais pédala maman leki oye na remplace mama olingwa wasili fale ikomi ngaboka male oye biselanga mama leki oye na remplace mama olingwa wasili fale ikomi ngaboka male ngomisho esobomanga ningosalianga motema ekobomanga bolingwa eza sili koti kolema te nengakoma c'est un peu ça quoi non Chao na dédié yango na Sarah Linga donc Nanette Soki leader na Bossanioté donc Bossara toujours branché la reine Dingambote toujours Zalara toujours wana donc père webi que caché non yembia wa na évité batutu ba na biso Eric Tinté azawana donc batutu ba na biso patron B na Bossanté patron B donc caché obimisi awa nandengo lobi que idole no ezalaka fali pupa o ezalaka toujours lelo mais soko yembi no yembi wana ozobimisa pena que idole no ezalaka ndé JDT bon mais on travaille tellement trop na JDT yango caché on etikala yo à l'époque tonga na bande ko travailler venanga fali pupa ouais ezalaka na tala latin ah ouais tala latin na soir peu temps ya ko banzemo na bango na ndema au travailler batukutu bakoma mais mani au moins mbalo wa vient na bonde ah ouais si ko pas fait dans la JDT na yesu ko to ça 10 ans mon frère na 10 ans aux obligé faut moi ba tik kaka il faut izala moi ba loko mo bo fizala parce que na commence ko ça la mélange moi loko mo boike qui JDT na Elmar ça dit bango mi balé baza trop mélancolique na fait na biso depuis tu savane na sangisaka bango kaka parce que c'est moi seulement Emmanuel Macron chanteur nga monde na weba ke tombe passing espace fona ba ndeni obimisa qui a Jackie na le king na fait na biso depuis tu savane ça dit nyonso wana so sangisi yango kaka et ça lo bien et puis na idole pe musu ezaka fait na biso Carlito malgré toi comme on la maman nzambe mais vewana na zaraso na uyo kaye na okena nzembo ya tongo etani moye kobima kasi nga na motema molili makasi tongo etani moye kobima kasi nga na motema molili makasi liberté ozwaki ye lokola mwana nyonso avec Carlito. Non, mais Carlito, oui. Natikala baba pasi sazonga oyaka o mama yoyo. Naleli. Nazaso na yoka fiona. Bien sûr, vieux. Ouais. Côté évangéliste, ouais. En tout cas, vieux, baza bato ba travailler trop.
lelo pas qui na carrière il y a Mamorimbe il faut pas comprendre que fête musique ça lobby non fête indépendance il y a France il y a lobby donc fête indépendance il y a lobby indépendance na bango il y a lobby on moi boyera moi ba bon banga na binota mambone ça raté ça dit que vena biso ba Carlito ba vena biso ba débat ba vena biso ba Jompoi ba so bazo yemba oyoki bango lobi mais non parce que nga batu na oka bango trop na sangisa siko ya kala na ekilelo yango moni apesa makamo boye o batu ba yoki ezara toujours du waouh yango moni ebiso que fait na JDT je fais 10 ans avec lui et moi qui ai fait ça moi qui ai atapé fait na JDT les lois a pas tant azali pas fait na biso Marie-Paul na ba El Paris les lois est pas fait na biso Tsone à Longwe ba Salisco maramnae obike qui fait na biso qui Marie-Paul pesa na kati na et là on y osala qui pokota siko pas ya fali poupa ezaki pokota londeni parce que ngana yebi que zaki penda fidèle pas JDT mais et là on esala qui siko longwa pas ya JDT pokota et pas fali poupa bon et là ça là qui na longwa pas fait na biso JDT mutu nyonso azala so matina train ana gare na okita arena nge koma i prêt ya okita po na sala correspondance po na ki ne peut côté mususu et ndeko sala ki na bi bon obebana te loko te non ata mukolo mususu kozwaka vela nga obiso ke emani to bebana na été to kabona dans les bons quand ngande na component ta na nge koki faut pena kende ko exercer musa na nga pesika mususu natala ki meilleure place on a ko kende ezalaka pa vela nga pe pas kulutu nanga lelo le king 3 fois c'est le mais ozo benga ya trop nazo comprendre parce que ya trop nazo benga ya parce que aza grand frère nanga biso bato to koli na bandenge ya ba époque ba belge na ba époque ba Mobutu à l'époque ça dit biso to za dana ba somo wana ya koyeba ozo benga ya wana po yo keloka mawa parce que yo nga na yebike humilité bano koti na et pas na FVT au seul combien de temps nga na koti na 2017 na côté en 2017, l'autre en 2020, au a 3 ans et 3 ans oui. Au Sénégal a 3 ans. 3 ans tu es bandam. Si au salaire nini, au salaire nzemo nini pour bazoyo parce que ngana yebi ko beta ba tout trop mais simbate. Ouais, ezaki passi pour na kota parce que à l'époque ezalaki soko zane tu pas fait na JDT, ex patron nga. Oya siko pas le king et simbate parce que tant on ezaki bakuswa nezalaki ba guerre so Michel Longwa ke boy comme bazinga musicien patron le kina tefa comme loba siko ba époque wana ton patron nga siko le king asali groupe na ye et puis asali album na ye a tiesko makamu na ya lobi bon na ça siko vision na ngai mais vision na nga siko il faut na sa makamu na nga ndé monter na batutu bakulutu ba massa ba petit o ba yo sala penzela oyo nga siko na sala moi différence na nga nini na ozwa misa batute na osaka makambo nanga na créer ka bateau o nga pe na teli yeba yibina bango yete c'est bon mais na voix yaka to travailler na bimisai c'est un peu ça pour parce que mbongi zaki moi bongo et là na souffrir nango yango wana et comme même na ya na 2006 nga na ya ma à l'époque à 2006 tant vous ma droit chemin bimi tant ce ko ba coffre ba artiste na ma campagne ngai na za wana na yaka nda ba benga prise ba c'est non prise mais leki na o aza wa imani imani aza leki na ngai mais pour l'instant na lingi na zo esikote po mbonga ba makela ba polémique ezana azela azaka leki na nga na ozwaka ekaka nde osala ke na zwa refi ya 3 fois wana uko koyemba te nini ba yango ce qu'on a expliqué wana uko pe boita musu ndo mano bien te papa yango ce que pour éclaircir bato ça refite que po oyebi koyemba te mais refite que ça par rapport à lingi ndena on a problème ba polémique wana te à côté te que non sera leki na TV na artiste na mission et na artiste na ba mission na plateau ba bando yebse d'ailleurs kuta zuba misa batu te o imani wana za misa kingandi kingandi on a pas za misa kingandi tu vois yango lo ya boya kinano abi non so mbonge sili si mana ozo imani parce que mani na ebi niveau pas capacité à travailler na tu vois ndé sala ki ke bof na ozonga na première tour na ye deuxième tour na ye troisième rien karanga bon na vanda na ka pa vena na JDT to travailler comme ce qu'on a tamo bon habité makambo ezoleka elekanga na kena benda ba mère quartier ba yebi patron nga le king ba yebi pena maman aux ex ba mère quartier na yebi sio papa na viso za déterminé nzamba o tshalo boko na kena mana kongola ba mère quartier na ina ba ona mère ngana mwana bino mouvement neza mouvement na nga wana yana nga mende ni bino botika ngabo
oui emani lobi na biso mamba solo di to kendo lukai emani yo lukaka mutuka po biso ba mama makolosi komi moi genre ban na lukaka na zwaka na tie bango wana na koti ba mère 11 maman mbangu na benga Dino liaki vena biso Dino na se vendeni boss azana kin azana kin to kuna studio préparation acteur ya préparation contrôle ngabi kasi on est place na la lit to kenda matina pala prise ma porta lupango ngo ngabi ba mère bino bokota ngana batami na face awa en face ce après ezaki chantier mo ezana ba otonga ngasko na kena coopérer na ba nokona na bia ndeni ni ngana mutu na bino na pas boss mais en attendant na tiki ba mère ba solo la pona masolo nga bino bobomba ngata koto na likolo na zuma makambo eleka kuna ndi ba ya pe ba kotinga boya yo bara noa yo bara shimbok bok agena na pele bang ngana vandi na oba ina ngina ngana otara na musika concentration ka ndi sali ke principal yambi ba mama ba principal yebi ba mère pour ba mère na biso banda parce que ba camarade ya fait ya mère na biso wa botele so patron na biso le king atika biso et sali ke no boss patal ya ba mère na yebi yo tong bando ya na palin ba mima ba camarade ya mama nanga nda yambi bango binga ku fende na vers bino mais bino boyenga vers ngai na leli mais ku felite to soignant ba solo la ba lie ba meli ali na suka nango ba tu presa tuni bon mais est-ce que to sende bombo le kanabino ponga pe fona kende studio non to yaki dans des problèmes dona li solo emani leki na yo na o kabila pe biso mbongo deuxième point na biso ngwa emana c'est non emani mais biso to comporter leki no zo telengana zo beta musique na ye bien sûr mais to na posa pe to mona pe évolution kende sous nde o sala ke babi ba est-ce que to sande to ye na to tika yo pa na yo olobaka siko ke o juillet mona bandiko Présabi non moni bon so zoité bon ça va biso pe toke na biso na mbongo pe ko pesa no su biso te to ape suba mama pe ya to ape suba mama na ope sute quelle stratégie Présabi o eza katia makasi en tout cas fona chaka na se après alembi po boya ba mama quartier te puis ça tala OK c'est bon maman boye bisa dai man boye bisete botika leki nanga boye binoka boye ba deke no ngana ndimi deuxième mania côté mouvement mais fona so na ba collègue na po baye ba dande ni ba koyambela imani OK chance pe na kati ya groupe ya every na za dana presque tolo bara presque bango tout wana to kozara na bango so to kutena ba émission ngape na yema na biso ya vela nga JDT bango pe ba yema ngamba king to kutena ba na ba plateau to solo la kitoko donc ba yo ki sa prise atuni mendeni et mani mnaza na problème ne mania oh non prise rien bolo yang petit na onde c'est bon prise moi petit na biso Dino liaki yekuto bien wana petit na ngai batuni chef Zagalo batuni chef atelier kutu lo bati o bango baza parmi bato yo balaka bankadranga e mani lelo na yimba bo chef atelier no mona ge wana aza parmi bato babakisa coup de pouce pour na nanga bango na boss nanga le king bankadrement mage note mani koto ba yimba basala bo baza parmi ndako sala pena ndepe na yaki na sala test na nga osaka nini osaka chani na sala ka pana nini kaka ngayo malere kaka ngayo dans na sala yango après on a na sala susu ya na sala boya natikala izale na shamba kudila babole na ngana na yamba shari yokoti simo susu na shamba mona nasalisa mbana la pongi yete nasalisa mbana kanga miso pongi mona yenga na yo na mbeta mona te pardon mona tozwa na pasi nasala ngo to nasali yango et puis ba comprendre parce que répertoire est costaud patron nga banda droit chemin ti ya koma lelo na mamutu to zana on contrôle na lelo sous ba single bimi non so ko du groupe na biso na kanza il faut zala mana temps ya ko kanga banzembo mais c'est ka 3 ans o ba yeno na poto OK ça na bato belé ba kota déjà avant yo bazali yo ezaka soutien ya bata bandal parce que ngala yebi ke bata bandal ba soutenir yo fort ezaka soutien na bango to ezani to guwa kaka to bato baka sonde ndewona yo za mwa commune nga tenandenga kini naza lingwala mumbele
partout fixe dans lingwana limete mombele de bana pe ya Chine ngasani do côté kuna pe nyoso na zara na do ngaba mombele yolo côté na ngapinda ngavuma né et grandi Bandalungwa. Ah ouais. Ça dit mabele na ngai bien sûr Missaza Soso Pembe tous les 24 communes nazali. Ah ouais. Mais fief na ngai za Bandalungwa. Il faut Bandalungwa tchanga poa. Mais il faut batuba yeba. Tu vois, les lotis na kota patron na ngai za muta sentimentaire. Na kata groupe na biso bana bandal pe bazali ba chanteur. Bazali. Ouais. Mais il faut d'abord atala pena na port na yo. Tu vois, il y a 3 ans. Il y a des gens qui ont dit que les gens qui ont dit que les gens qui ont dit que les gens qui ont dit que 3 ans. Non, ils ont temps par temps. Et bien, c'est un vocal. C'est le vocal qui vocal. Ça dit, ils ont temps par temps. Il faut que ngai comme on a Emani, yo comme on a yo Trésor. Eric Tente, yepé comme on est Eric. Ça dit, to bota majou moroté, to rosa pe makamunyo sonde moroté. Nako lo bate ke na super, ngane mamona flèche piou, na bumba mamona non, ngapeto na côté groupe. Na umeli pe, ba voyage le kinga na misu. Nyo sonne zala ka ke voyage go ya pe bo otikali. Mais ngana mutema na bandolo baka un jour na ozwaka ka chance père ko ya pe Europe. Na yebaka ngo, na ba ke non nzambe nde na ekoto yo, na o travailler nanu. Jour ba l'autre ngai ba tchenga la liste okende Europe na kei siko na 3 ans na voyage al bosso ngo non ba voyage à Afrique na sali ngo déjà Afrique na sali le premier voyage dans il y a Brazza donc ya mikili ya États-Unis ya bosso ngo ndé ya liboso yango ya liboso yango et puis ti pe to na kin ba voyage à Afrique wana tout et ba noza pe moi ba ya pe oyozolo ba ke ba nonko na kuta bango ba ndoko kende nga tika na nga ngana répétera na ngana eraka so ba tie programme mouvement zonga na répétition na répéter na sisi na zongi na nga pale ngana mutu na ngana tchaka nanu musala voyage makamutu na za ba biloko ya ko bakisa après mais mingi boulot non faut na servir mouvement parce que boulot na nga ba engager lenga za musala il faut yemba au sala ba vocal au sala pe manga mo senga fo bunda pona mamba mouvement c'est un peu ça et les jours ba tchanga la liste na bi nzamba kumbama batchenga la liste naie papa Bercy papa Bercy mbala mo pota liboso Bercy ben oui eza ilo mo botikali gravé na mutu na ngai ekolongwa te parce que première voyage na ngamba moko sala munene to betaka ba sala musuna ba Afrique Bercy eza sala munene o ba ya ebele tant que ba artiste musicien o tozaka na ba kinwana ba revaka pe que non un jour beta aya pe beta. On peut dire que leader est belé papa. Non, leader monsieur belé ba qui nous on a leader mais à beta Bercy té. Ya mo na biso ke eza makambu ya temps. Soki nzamba lobi temps no ekoki. Si tu as beta Bercy, tu as beta par rapport au esenga ke fato beta Bercy. To beti na biso ngo esili sans ba guerre na ba tout ça ba bras de fan na ba tout. Non. To ki ka ke esenga fato beta concert na biso to ye, to beti ngo esili lobby to remonter makambo nzamba obongisa biso sur lobby. Mais na moni ba nini bimi ba single na bino 4 bimi. Mais o liboso c'est vrai. Le chef à télé kunyanga. Le chef à télé simba quitté, bo changer stratégie, bo bimi générique, bo kangi na générique. Générique kangi mais générique peut pas critiquer on belé mais après siko bo monika stratégie bo biso bo meki kaka ya moko simba susute ya bo meki ka mamo bo bimi mamo 3 na mbala moko. Non, ya chef à télé simbi nango izaka ke et simbi te par rapport nenge musique et kangaka kangi te pour bato ba lo trop non ngala lo belanga te lo bela bato ba otala biso na TV pas de problème bato pe baza o pe ba yebi pe musu ba Hollanda moureva ba Hollanda ngonze moza kitoko thème kitoko message kitoko ba mélodie clip ya bien ça dit et ça la pe makam nango patron e otala ka lobi bo au lieu que na zela suto tindika susu moko après to lugi suda to tindika susu moko après to lugi suda to tindika susu moko et zo attend parce que toi on a mambe bela au sala parce que ndenge ba pesa ki chance na ba collègue na 4 ba bimisa ba single na bango et ça peut continuité zali ba ndeko pe musu bazali là na moni déjà bientôt là ba single pe musu ya ba ya pe musu ke ya lobby pe ya mani pe Macron et que ya ça dit un patron lo bay non comme etikali il y a 3 personnes Boloyang chef de discipline comme chef d'orchestre déjà c'est Bimaki etikali sko ya Boloyang et Bimi champion
nze mona ebimi mpe nzela mona ya baninga. Mais félicitations vraiment na yo ki vocal na yo na kati ya nini wana clip kitoko clip na peso mbote bolo yang donc clip kitoko boyembi bien mais beti la kabatu vocal wana vocal ya o beti na kati ya champion na vocal na pesa na message niveau ya nengo mati nengo kei wana na ebite ngana ebaka te oyembaka première voix oyembaka likolo to po niveau kei wana benzela tout nga place tout na kutanela musique et chelinga son atali na bino poser voix na boy na capacité oyo so pe na monique ba chelinga sous marche côté mususu kena na côté na ba tena meko kena en côté mais clip kitoko yango wana na nzembo ya champion ya bolo yang na saleli bango message wana da message Eric Fouri photo ya moei atabache ya zongwenya jamais kolongola mawana ba oya ye apparence yonga nazo pesa eza te réalité nazo vivre même le soleil se lève à l'est toyebi et se couche à l'ouest qui nani business yoza wapi salata demi tout amour ezonga na tout talata ba parcours Manuel Pereira longola imu ça dit le nde to pe mino boye trésor lelo toza et arriva pe mutu le so akufi ba motala to lukana photo na ye kaso to ko chapo na matanga po ba to ba comprendre que mutu akufi référence à mutu akufi ye photo na yango siko batali na album na ye nyoso na ndenga famille ba monitier ba ko retrouver photo na ye pa camarade na ye moko na kata fête bazai na moi teke mo boye bakanga ki kar bande bazwa batof bazu batof abanda oseka mais tandis que ce que famille ne bande ko ba ndeko na biso kufi mais ce que photo na to zwa wapi to luki to monite ba o mona kamana bina na photo ne mais photo wana esaka o abanda oseka ya on a pesa ki message na bi moto ata zoko ngwenya o akufi bozu photo ne bocha ata bocha ki oseka mais olongola mawate na kacha bato yo ba perdre ndeko na bango on a pesa ki message na bisi bango bazwa message oza wapie o pesi wana oyebina oyejidete ote wana bunda yoka yomo biso yoki oza wapie yo luka ba problème o bite place wana na yoki kijidete na kati ya jaki wana da fe na ngai za ex patron na ngai qui est faisala la tamondam faisala parce que musique au travail trop na mutu après puis ça la ndengwana mais dans ndeto umela na ye moi ba mike kande na so moi ba mike na feza mais yo tant ozalaki na et pas JDT au bando le ka trop na TV PJDT pa no tikelo pe na ba espace no le ka bando ça la promotion mais tant OK pas ya fali poupa nazo comprendre te on dit au côté na maladie ya ba musicien ya fali balinga ko yeba na te. Ok, yo pena na kini pena ezaka yo na masalanga na pesi mbote azana maison mère wana nani dinara bon nous les gars trop na TV mais tant o yeka pas et pas ya fallait poupa on dirait au continue la kata maladie wana non ça éviter est-ce que yo mo peut yebi ke baloba mise ya fallait poupa balinga ko yeba na te oyebi bon ezaba makambo to yo karango to ko boya te parce que na kati nada na kati ndaku au place bato balobaka ba critique ka balobaka bona. Mais pourquoi ça sous émission tendenge wando leka trop na TV na pas JDT bato ba yebaka yo pena mbala mo kutu mais bandaka okoti pa ya na F victime on dirait au bossé na TV non na bossanité ça dit ba sala émission pour na elenga au salati caméra ka oyo to poser oyo boto sala non na micro chelinga o et matisaka pe kitisaka ko sala ba émission mingi c'est bien bon. Mais linga pour ça la pe makambo pour batu pe ba comprendre que pesa bango lengi ya kolanda yo ko sala ka te mission ka lalo la mukika na sala émission tu yo lo bana makambo esenga ko lobate et créer lo ba problème na F victime ba mission o biso to na kata F victime to sala ba émission par rapport ya osala il faut totala actualité ni faut to lobela to ko yaka te ke na vandika bona poster bo bamba mo bon oyo zo nunga ka to sa émission ka po na kana poto non. Tout ça une émission trésor parce que single bimi na sala ki intervention ya vocal nanga na kati nzembo ya champion ya bolo yang ya Papi Kalombo ya ngo ko faut sala la promotion ya to sa promotion na le matin na ko boya jamais ko sala émission mais ba sala ki émission te kaka po ba sala ki émission pona etika ope na moi
patron na biso azama obi ke biso to grand mouvement to grand mouvement na minute onde to abo to linga romi tia boyete mais to linga ko chate obe excès des ailes mais biso to yobi da place to telemela na niveau to zaleli il faut ça la ba émission et ça la bien pour ça l'émission te pour ça la kaka mais pour tout ça na yo mais ba na ki sango na yo parmi bato bazo kima yo zo kima na kati na yo ki sango na yo sango ne panzani wana na biso vérité sango ne panzani pena bato babi pena yo pena do parmi bato bazo kima yo za na kati ouais mobi ke babandaki chassa ba makambo wana ko emani kuta okima po souffrir trop na ndule emani paye le la ye na kati à Paris ouais obi na longwe ka uniquement pour to benga na ino na phone obisinga non emani yaka to ça trésor te pona yo na considération na ndé na considérer presse na oya to ça l'émission nga base na Suisse nga base na nga na Suisse na kata Genève na pemi na nga na kimia place to emo na kutana na vie na nga marai emo na kutana na vie na nga shiga to lokaka to kozeka ça dit batu wana o ba oloba makambo wana ba ko souffrir ma makasi po ba mona nga mabo ba na Charles de Gaulle na fandi mabo ba bia ba bagage destination api ganga Kinshasa mboka bankale place bla musa makambo ngala ko pema wa te ke non avanda boye na te bien sûr ils ont un avantage na ngam na mais musala na nga na yaki mission de service quand je termine akangi bagage na zongi Kinshasa mais pour tout succès ouais mais pour tout succès moi la parler le bien moi la parler donc to we ba kala mingi ta po makambo on peut ningezo kende to tala kaka to zwa bino la simaka oh père yo botikali hôtel c'est-à-dire bon tape tseli mingi te donc kala mingi te to yeba mais pour tout succès na yo oza moni ko lo ba résumé nyoko sa papa il y a émission na biso lelo ouais émission za kitoko bien sûr moi ba question na bino za makasi mais bon il y a problème te faut que nga mona za ne maila o ba répondre nango quoi na yebi ke bande ko nyonso bozu chance otala botala Emmanuel Macron artiste la est victime et na bosela ki bitongo lobi Macron wana oyebisinga te pourquoi Macron non Macron Nathalie président ya France Nathalie ba makambo leki na ngona vie ouais ataza soda ngape makambo na kutana na ngone etala ba makambo na zaka zo correspond yango ezo pesa pina ke poso kima po okutela makambo bele na kata ndule donc non bande wona nganya so bolanda ngai olinga Emmanuel Macron bolanda trésor te yaza mutata kinaka tro na bolanda makambo na te ngana ozonga Kinshasa to kutana bino na kin et puis bande ko nyonso bo 18 ans Hollanda so na lobaki mabe to aka batu bolimbisa so pe na lobi bien bobenga na numéro de trésor makamba bien zali boyebi ke single déjà bande ko nyonso oyo ba pesa bango ba collègue nanga ebimi nyonso sikoyo continuité bandi siko continuité ngo nini bozela bomona likama kalatawa bomona longo ezobima Emmanuel Macron ya bino ya victime pour contacter ngai plus mingi numéro ya awa 07 53 82 76 85 07 53 82 76 85 on a so bengi ngozunga sur WhatsApp to solo li makambo nyonso po to na kata ndako lisu to linga lisu banzembo lisu fo bima lisu po to loba continuité zali wana programme ozo pesa batu siko na pesa ba programme mais boyo kanzembo bolo yang champion papi kalombo nzembo te en tout cas félicitations chief nzembo wana donc yo pe kala mingi te nzembo junior pe kitoko nzembo na kitoko nzembo chef atelier kutu yemu tafungola kinzela nzembo kitoko zo beta bien yezab de kitoko ngana pesi mbote kana patron nga 3 fois Hassel le king mon boss yazara tant obi tant to yagi mikili to kitima na Charles de Gaulle na biso to kitima to etina hotel photo vanda na Ibis tant tu vends na porte au Léon oui boss tant on présenter mon a présenter na suka ma bon petit na pe mani petit na mani ça dit na ma petit palin na ma petit na ya palin mais na discipline boulot pour na musala c'est un peu ça et puis na pesi mbote na Jojo Elenga bambote belé na pesi mbote ya trop na bureau na biso momba staff na biso poto na Kinshasa pour na otanga ba komonyo sauté na pesi no bambote belé na pesi mbote ya trop na Yannick Api en direct de Bruxelles Dekos Mukoko na pesi mbote lisusu na Diezola London City et pourquoi pas na Fire Basket Kraki Airback et puis nan lisusu
Clavi Maoukou China Rambo, Bob Bolé, Ben Til, na pesi mino bambote belé. Bandegonion so baza Titi Marocain, Maître Waza. En tout cas, en direct, babi de retour, Maître Waza. Na pesi mbote lisusu na Maître Bijou Mokobe. Et Omar il est noir, Maître Bambote Belé. Bino tout bolingari Mani Macron. Boteni nga moi rigueur te obika ba dédicace. Toi on a période ya sa promotion nzembo ya champion ya Boloyang. Bo s'abonner c'est trésor. Makambo kitoko Kumbela Kumbela Mokili. Obika Kumbela Mokili. Ça peut muta Kumbela. Ouais, merci. Totika au CP Sabatou. Donc nga fanti ba staff tout, ba massa tout ba soutenir biso na katia. Non trésor. Na bosanité na pesi mbote na demi-dieu Chancel Mbemba. Demi-dieu Chancel Mbemba mon frère mon ami, là où tu es Bambote Belé Miyake Chouchou. Na pesi mbote ya to na venanga Pascal Chioka na London. Et pourquoi pas na venanga Eli Bombusa, Alex Mbouini, motema ya Yasimine Mianda, Bambote Belé, couple kitoko na pesi mino Bambote Belé, na bike boza partout dans le monde. Guilain Omelonga na Suède. José Nondo Mille Esprit, mon frère, José Nondo Mille Esprit, Bambote Belé, qui t'orcose. Poto succès Labino, donc Naïbi qui Emmanuel aussi c'est Labino la chant, donc Claire Motema ya Gaz Mawete, Nabosente Eric Tente, Motema ya Nassi, sans oublier César Bols, Mouteki à solo, donc Bozara toujours branché la chaîne Nabino Kumbela Mokili, Nabosanité la reine d'Ingambote, Nakati à Londres, Nabosanité Sarah Ngabo, Maman David, Maman Nidzoka, Nabosanité Masalangai, Diesi Lando Nando, sans oublier le tout-puissant Wadjeni Kabasu, le tout-puissant Wadjeni Kabasu, Blaise Mfumu, les Mazarins, donc Bozara toujours branché la chaîne Amino Kumbela Mokili. Yves Njoli le bouclier, Cyprien Anzolo. Tolek! Maboko na moto nazotambola nazolela yanga bolingo ekeye Pascal Chioka baluba basekiza bolingo bachalwa ya chipau ngana pesaki yanga motema Manuel Pereira lelo yezofutanga semi lelo tetenda bolingo elatisinga pine Chancel Mbemba ndokite Eli Bombusa te Eric Tenta bazuwapi Mobala Lolendo, Mobala Mandefo et Vanda Bois Noir, Eric était en tête allée. Le monde trop matata, pour motasala le monde zayon zambe tata, kita okata pour mokili trop matata kata.